S'il vous plaît. Nalobi, hein? Bokoyokanga s'il vous plaît. S'il vous plaît, bokoyokanga. Ba idéologie oyo eza ba idéologie ya kala. Non, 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 non. Ba idéologie oyo eza biloko ya kala. Bosalaka biloko ekokana te. Mpo na biso makambo ezalaka te. Ezalaka te mpo na biso. Ba idéologie oyo. Ezalaka te. Obanga te. Nabanga na ye. Nazobanga ndoki azoya to nabanga te nyama yebi ke nyama ndo ya ba flèche na ba nyama nyonso bauta zamba. Ai babi yo za boye ntango berse oyamba mokimi ozongi sukula mpo yo osala bosala na boye ke mikolo makambo eza nde awa epa le padre papa la vie. Mais babaki aza sheta ti tomoni bazongi lisusu sheta mpo ye mpena mama na sheta babengaka ye sheta. Kiriko yango oyo yokolo. Iko kokima te pardon. Eloko te sia musinza na basi aye na ngenza eloko te sia musinza na bambai mabe bazonga bakendaki bazongi bino bobunda trop e bao baoya boyoka bapesi baosu baopportunité mosusu esa bino mpasi te. Mpasi eza kaka propos ya mpasi ekozala kaka mingi eza mpona omoni mwana abimi libanda peut-être akendaka kopanza sekele ya ndako na bango ozo comprendre. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Amen. Maxi bien-être. Maxi bien-être. Bato même papa 80 ans soki azomela yango azoki na age ya 25 ans. Oui, soki omeli Maxi bien-être soki ekuti maladie na nzoto na Maxi bien-être ekosoigne yo o mokongo pasi o fatigue abu obia kala nzoto kolongono. Ezali produit oyo eza komelama mpo na bato oyo nzoto eza faible. Ah bon? Maxi bien-être aya kopesa yo force ya bopikiliki ya bopika pene. Alors soki omeli Maxi bien-être yango nomoni ngai nazobenda motuka na minu, na bende bale na minu, na bende train na minu, petit simoki na yamba avion na minu. Petit congolais na Bolanda Congo promo donc titre ekangi ba site tout. Raf Ngindu oyo ya Boston ekomi mpe tour na biso na Congo promo scantene ezalaka. Raphaël Ngindu oyo eza kutu ya kosamba te, tembe na motu te, mikolo Congo promo nde. Trop Rafa Congo Promo TV oyo aboya aboya asali mokili na esia. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. www.congopromotv5.com chez Raf Ngindu. Congo Promo kitokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Babundana nango kaka quoi. Comment États-Unis d'Amérique parce que tozalaka na Boston wana Raf Congo Promo monde entier international, n'est-ce pas? Tara Congo Promo, tokota partout. Partout, partout. Bango ba limité biso lokota Partout, partout. partout. Donc abimisi biso Congo Promo numéro 1 ba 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 ba, ba site tout. S'il vous plaît. Nalobi, hein? Bokoyokanga s'il vous plaît. S'il vous plaît, bokoyokanga. Ba idéologie oyo eza ba idéologie ya kala. Non, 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 non. Ba idéologie oyo eza biloko ya kala. Bosalaka biloko ekokana te. Mpo na biso makambo ezalaka te. Ezalaka te mpo na biso. Ba idéologie oyo. Ezalaka te. na yo ndenge ezali awa, je pense que orchestre oyo toza na besoin tosala influx, topusana liboso. Donc nazoprésente orchestre créateur ndenge bavolmer bazali, ndenge bato to bazali yango. Nalingi totravailler en collaboration ensemble, pas de polémique. Tolanda bato baye kotala biso, batya biso na polémique te. Tosala nde mosala. Les créateur asala mosala kitoko ndenge yoki koya oapporte biso quelque chose ya malamu. Polémique te, totravaille po topusana liboso. Merci. Le padre, temps. Donc pas de polémique, azongi kaka bel et bien na mouvement na ye. Merci, merci beaucoup. Bonjour, chers amis téléspectateurs. Quand élève Sabino d'Angèle sur la plus velie, hein. Moi, je suis l'équipe basi tout na poil. Ayo kanga masola site. Donc, il y a kanga masola next tout. Babi pour contredire, il faut les la beauté, il faut contredire, il faut les la poil. Na kanga bino na partout. Babi na partout partout quand na cadre news. De l'autre part, la carte répétition ya Chetani Gola, te ozwa ba news ya sika. Ba news vrai, babi ba news open osala masika, babi parler comme jamais. Parler comme jamais. Tozala Jenny, tozala Kiriko, bomonaka nde ambiance ezali, bato baza ebele, babi retour à Bercy mwana, to mpena kozwa ba collègue nde mpo eleka no ndeli lelo. Tobandi na Jenny, bonsoir. Bonsoir, poile, poil na poil. Danger. Likolo ya poil nyonso eza poil. Kitoko. Bonsoir Kiriko. Bonsoir maman, mwasi ya pembe aleki mapata na gu kitoko. Kitoko makasi wabi obanga te. Nabanga naye. Nazobanga nduki ezoya to nabanga te nyama yebi ke nyama ndo ya ba flèche nango ba nyama nyonso bauta zamba. Ai babi yo za boye ntango berse oyamba mokimi ozongi sukula mpo yo osala bosaka na boye. Kaka pale yebi kaka na cadre ke ezalaki chez ye akendaki na mwa mobulu ake yebi kaka azongi apale ninga ya likambo bobangana te. Nayebi kozonga nde ezalaka dega ata lelo plein ya danger. Ndenge nyama ba flèche eza oyebi nga nautaki zamba oyebi nayaki na bangulu nayaki na banini nayaki na uti zamba ata na mbuma lidesu te te foloba ozokima foloba ifo sisa mposa na oloba te na nanga alobaka bongo do c'est un peu ça kiriko yango oyo yokolo iko kokima te pardon eloko te sia musinza na basi aye na ngenza eloko te sia musinza na mama mabe eza makasi jeli boni babi lelo rep eza ndeti kaka babi l'arrivée ya merci mais dégâts Eh, lelo rep eza ya show bino moko bomoni bocomprendre le padre aza nani tant tolobaki ke le padre aza moto ya yambo bato ebele bando omona kaka ndeti lelo le padre alakisi kaka aza moto ya yambo tala kaka yo moko ozomona makambo ezosalama le rep ya lelo eza show yango omoni ke balicha mise ebimi base ya mise ebimi po esalaka différence biso toa bana le padre toujours fidèle Jenny répondeur atula teme. Mais Jenny on a patience makasi oyebi owumeli makasi pa le padre banda bobanda c'est combien des années ah Ouais nga na bandi na bandi penda pa le padre depuis qui est derrière toi ti lelo naza penda mwana oyo nayebaki nini oyo eza pa le padre yango omoni ke lelo Jenny azalaki pressé te soki Jenny azalaki pressé lelo Jenny nga azala wapi tala lelo retour bercail biso tabata biwela biwela dudu aye te biwela biwela dudu aye biso bata bongo te Mais Jenny, qu'est-ce qui se passe oza na kati ya groupe affaire egola mais obima makasi lokola baninga te qu'est-ce qui se passe na sens nini na sens nini okoyemba mais nde tomona pene ke baninga mosusu actualité makasi trop émission trop boye yo pene ozalaka remarquable makasi te bafinaka yo oza étouffé te nga Jenny répondeur omoni toza basoda biso tu toza basoda mais basoda tout akomonana pamba pamba te basoda mosusu ezalaka omoni ata mwa mbinga milinga na mboka basoda mosusu nda so babimi omoni ke basoda bazalaka tomonaka bango te ndeti nga Jenny nga aza ntango naoleka émission boye nabeti eloko mo bato basanti ke soda abimi ndeti baémission na bino banet nabetaka na ngango to par rapport baémission bakini mpo baémission ya net nayebi ke vie na ngai tati kolobise ye moto atie nga chrysler na grâce à le padre moto ya yambo lelo Jenny mpo na chrysler vie na ngai tati kolobise she love hollywood dega Wow, Jenny abi aza na ye pressé te kande to baba bi gigi bokole eh pe nanga gigi bokole lazo lelo mabe esanga bien makasi beke bikambes babi toto beke tozala bango mais Jenny komona yo ndeti kaka boza bino tu esala mpe mwa motema mpasi ke bozalaki na bino bien baninga mosusu bake bino botikali bobose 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 ata bazongi omwa bazongisi bongo su na place oyo bazalaka kala ndeti kaka bino boza néglige so mpe ndeni esala bino mpasi te te ndeti nga esalaka nga nano bien mpo nazalaka pembeni ya le padre le padre aza motu moko boye eloko eza kati na ye soki oza na vision te okima nga nalingaka na bénéficie kaka oyo eza kati ya le padre yango nde ekosala nga lobi Jenny nazala. Biso toza ba artiste ya vision. Soki ozalaki artiste ya vision te mais lelo po kaka Jenny alimwa boye. Jenny toujours aza paka pa Jésus de nuance. Moto ya yambo. Toza te ebele te, toza kote na kiriku kiriku babi azobanga na ye te, tozalaki na bino mbale ah, tozwa bino ka mwa ndambu ndambu ka nde ezalaka kiriku wana bato ya kopesa dédicace. Et puis nakela question moko kiriku, pourquoi obima makasi te? Kobima makasi te na ndeni? Kobima makasi te po tomoyeka nde bersa ye boye kala mingi te, tomona mama olimwe te. Wana eza ba imagination ti nazalaka na moke, nazalaka moke lokola fimbu na bunda na bunda na boîte noire na bwaka, oyebi, nakenda na bunda na boma banyama naya na bangulu eh? Ah, nga na kiri esala bango eloko moko boye, biso na eloko kiri kongo ye nzela tokeka na banzela aye na eloko eloko te sia musinza na basi awuti zamba aye na eloko te sia kinanga mikolo nga aye ne toke. Mado nayebi te kiriku mpesa eza kitoko makasi. Tokende rapide mpo mpesa badédicace. Nayebi te Jenny, fosela biso eloko moko boye, bato poto bayoka, balakili bana monde entier bayoka mpena Jenny na bango. Donc azalaka kaka panzela biso voir vraiment. Eloko ya sika to eloko ya nyonso kaka esepelisa batéléspectateur. Napesa bango baidentité. Vote, vote, babokabenga votela bamalema isalwalwa. Vote singa Jessica Chilala, oh, Jenny, kolela na ngai, kolela Jenny ma, kolela nanga. Papa melina e Jésus akande kozongisa bolingo na ngai, motema na ngai mesalaki mingi na bolingo na yo vale. Wow, merci beaucoup, merci Jenny. Tant la bino temps ebele te, bona ba dédicace osala rapidement po tokabwana. Ouais, ba dédicace na nga na opesa na vie na nga Tati Kolobi, c'est Adech Kande, Olivier, Olivier, napesi yo bambote vie na nga Olivier. Nabosani te Guillaume Vangi, fils receveur parti Bambakani Ndolo, toujours GDG. Nabosani te bato tu boolanda nga, Bayanik Kayenga, bébé la Suisse automatique, Pauline la patronne, Christian Pemba, garçon champagne. Merci beaucoup. Rapidement, ba dédicace. Oya badédicace na opesa mingimingi na bato oyo bayesaka kirikiko wa soda obundaka makasi, eh, soda ya lidindi moko kua vie na nga José Elonga na Suisse, Georges Mugaya Kalume na Paris, Platini Menga ministre mpe na Paris, Zena Sicre na Angola. Donc baza ebele, eh, nani Fani Nienge de Castro nayoki nakoloba lobi les enfants de ce pluie namona moseka te. Bana ya lelo batimbi avant tokolaka boye te. Natamboli naluki moseka Jésus de niance namoni nanga te. Kupe toboka lidodo, kupe toboka lidodo, eh, Adam Suluzolo fils recevez, eh, Japon quoi, eh, masalanga sélection Japon baza ebele quoi. Baoyo bayoki te bozela yango na disque. Babi eh babi bilenge boye ezalaka na Congo Promo TV chez mon boss Rafingindo. Babi mon DT Christian Mbouy, eh aïe, mon DT Christian Mbouy, mon cordon Serge Piana. Babi ba merci ebele na bato tu bolela gel show tu bolinga Congo Promo, opesaka confiance oyo bopesanga esanga bien makasi. Maxi bien-être, Maxi bien-être. Bato même papa 80 ans soki azomela yango azoki na age ya 25 ans. Oui, soki omeli Maxi bien-être, soki ekuti maladi na nzoto na Maxi bien-être ekosoigne yo. O mokongo pasi, o fatigue, abu obia tala nzoto kolongono. Ezali produit oyo eza komelama mpo na bato oyo nzoto eza faible. Maxi bien-être aya kopesa yo force ya bopikiliki ya bopika pene. Alors soki omeli Maxi bien-être yango nomoni ngai nazobenda motuka na minu, na bende bale na minu, na bende tre na minu, peti simoki na yamba avion na minu, eh, peto ya congolais na Babi. Patrick Lutumba code na yo epesaka bango liboma eh? Bacode eza ndeti na film. Patrick Lutumba donc Ilunga boni? Kitoko, kitoko. Tomoni o répétition lelo osanti ndeni chaud makasi rentrée ya Bercy mwana danger donc ezala te. Te eh biso rep na biso elaka chaud. Banda to banda rep na biso elaka chaud rep na biso eya chaud te po mpona motu moko boye te rep na biso elaka chaud. Banda to banda mpozo ti lelo tozalaka chaud na chaud. Lelo eleki te lelo eleki te eleki biso tozwi libanda te fulu eza libanda dega biso toza moto wana makambo nde nde sheta moto aza na makambo ya na ye le padre papa ferrari papa social papa la vie mikolo babengi papa la vie babi bakendaki bazongi nde tika oloba nini eh, kasi te mbangu mbangu pema mbangu mbangu pema bake bazongi eza bango bakozonga bakozonga oyo eza ndako na bango la porte est grandement ouverte mpo na bango na baoyo baotinda bamessage na baoyo baobenga baya oyo ndako na bango oh, baotinda so bamessage bamosusu bali bazonga ah, bo oyebi te ya solo makambo ya sukuna te makambo ya nde awa vie na nga pichu botoko oyebi makambo oyo ke mikolo makambo eza nde awa epa le padre papa la vie Mais babaki aza sheta ti tomoni bazongeli su sheta mpo ye mpena mama na sheta babengaka ye sheta ah, te ye sheta na mosala mosuku neti nde bakobengo e mare wana aza aza ser wana aza aza sheta na bulo na ye omoni ki sheta yango balobela sheta nde balobelaka yaki sheta na ndenge wana te yaki sheta na makambo neti makambo ya boye omona baplein ya boye bakendaki bazongi siko nana na force yo nto oyeba le padre iluka oloba boye vie na nga wulu wala charlie solo bayebi makambo oyo ke makambo eyalaka nde awa show show alaka nde awa ilunga oyebi te oyembaka mpe ah, ebuyi oyebi te ke nga nayemba deya na este bena mutumbu etwa ulekela yi rdc nagadiaka pasuci mushidi tinjichaka paso oyebi te ke nayemba de vocal yango ekanga en tout cas siko te yebisa biso na kati ya album ya sika otie nzembo ou bien nzembo kaka ya le padre atie asufulaka petit na ye ou bien mwa voko ka nde ezala te nga siko na mwana ndako nga siko na mwana palais mo nde ezalaka ti bokozala 8 mais 4 bakenda mais yo ozalaka kaka yango moni pere atali abi ah petit na ngai oyo fidèle de fidèle zena bamba yo bor dona na boro mobimba eh, na na nzembo bokoyoka yango eh, sela biso ta mwa bantu badi badila bwadi nanga bantu badi shipa bwadi nanga tinanga ndifuma pene tatu ebangane mamu ebangani yoyoyo yoyoyo dinanga ndishebeshe bamfumu ne bangomba dinanga jahendesh patron imbécile voyou udi donc makambo eza ebele oyo eza awa batelespectateur bato mosusu bayebi ilinga na danse ta mosusu danse mpe esila eh, okolakisa biso ta mwa eloko moko boye mpo ta mosusu bato bakoyeba ah, ilinga komoyemba ta mosusu mpe danse esila nango ya babwaka ye kota champ abunda nango kaka kuna kota champ abwakaka motu te kota champ fo savoir na yo ngai naza mwana sheta ngai naza mwana le padre oti navandaka na ye le padre abinaka danger ayembaka danger abwakaka danger ye nde nde lokolo ye lokola mwana moke so finge kaka yo mama na yo mama na yo lobi akofingo mpe mama na yo oyebi eh, ekoye biso so bana sheta fo toyemba fo tobina fo tobwaka biso toza biso na do na biso yango wana makambo na biso bino yango wana ngai koyemba nango ebandi lelo te prese ayebi kenge na banda de ya kala nayemba na este na convaincre de bato donc sur oyo bazela kaka mutoshi moko boye ezoya ya kafu euh. betela biso mo eloko moko boye ilunga te especte cameraman azwa yo binela biso mo eloko moko boye ta mosusu te bango bayebika ilunga de aza amokonzi ya kobina eh. Eh, nzambe na bango ilunga yeyo babivelaka kiki bokole makambo bango yango oyo ilunga yeyo eh. te baya tete mosusu bango mosuku baotala libanda bamona te moloko moko boye bayebi me bamona ti toyozwa plein de répétition star ekisita te bino boyebi ke bino bozala vie privée te nyonso ya bino ezala polele donc ata mpe danse te obi seke kobila esili kua tosanti te donc ilunga kobila esili kua donc tosanti te ah tokozwa na podium ka nde ezala tobenda mwa baimage ka nde ezalaka wana badédicace osala na bato rapidement ah, napesi mbote na vie na nga na afrique du sud didier shombo petit jésus napesi mbote na gloire nsai isis tola vie na nga roger mufuta donc babase ba, ba, ba solide ya cheri gola bionique kachabala ya dada Bamasa na nga tout apesi bino mbote, staff na biso to na miki napesi bango mbote banene. Ok, merci beaucoup Ilungane, merci. Donc merci beaucoup Babi et ça plaisir na Trésor Mbombo Kenny West hein. Babi Trésor Mbombo l'homme à lèvres roses. Babi mokonzi ya bilamba azala nzambe aza nzambe aotikala nzambe nzakomba ya forme. Mikolo na otanga kombo te na osuka kaka wala la bolaka polémique. Nalobaka nzambe ya forme nzakomba forme. Asuka bango ba continuer. Trésor Mbombo nazo lelo mabe mauvais beke bikembe kolivila na Londres kolivila evela ngai nakokoka su te po niveau ozosala ngai epesa bango zuwa te quoi. Donc à suivre tozali, donc match ezocontinue kaka nde naoloba. Donc mon boss, eh, boss nanga alingaka na bima te, boss nanga alingaka te nasakaka na bino. Donc mon boss azwaka nga bébé chéri, donc obimaka bimaka trop te, sukaka na balcon. Mon boss balobi ye mo Raf Ngindu, tozalaka mosika, biso tozalaka mosika na bango. Donc mon boss, je te fais des gros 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 bisous. Congo Promo TV, babi Congo Promo TV, masolo oyo ya boss na nga Raf Ngindu ezalaka awa. Babi fille oyo akangi masolo nyonso mikolo, babi bana poto baolingana baoka Jael Show, babi bana poto babi ka Jael Show, Trésor Mbombo na okufa hein. Babi bana poto baopréféré nga na ye, nakangi sexy, nakangi tatou, nakangi velu, nakangi beauté, nakangi bino na nyonso. Mon boss Raf Ngindu, babi masolo yango yango oyo quoi. To na kati ya répétition kande tokanga bato nyonso. Bonsoir. Bonsoir maman. Ok, okoyebisa batéléspectateur nini bao mpe bayebi yo te libanda, bayeba mwa kombo kande ezalaka? Ben ouais, c'est Chico Tracteur. Chico Tracteur Michiga, premier fils de Galilée à Bedele Boudou. Donc, yeyo. Donc, voilà quoi. Voilà, mais succès na biso eloko moko avant tokotana na profondeur ya masolo na biso, bato batali yo déjà bayebaka eloko oyo ya ye moko. Bon, nakobeta oyo ebimisanga lokola mangambo nyonso ozoluki kozuka ezikaka na mabele oyo tuzebeziba nalola devodesingai keboyimbisanga nzebo lingo notiere eglesia Choko bakisangi maloba kolalakisaki ete zega yoki libanda libanda ngabi na gute supashtanigola na bax maloba sika mpo dozeleki dozeleki jetanigola papa machase militembele elimakonzima ebeshekizoka mona mama fungoli nzungu tsunga efundi be donc. Wow, babi maomo boye ezalaka na Congo Promo TV, Jael Show double brassard na net naza na Kin nazali. Babi eh, arrivé tomoni répétition ezala nango, mais ya lelo mpena do dégâts quoi, bato plein libanda ndeti kashi. Babi merci mwana ye aye na moto mosusu. Bon, chet aza mutu moko, aza mutu moko bolamu, ambaka tout le monde atosalaki no mabe aza ni wana so osengi pardon mpo akocomprendre yo mpo taka babenge Jésus, Jésus de nuance. Donc mutu moko balingaka ni mabe te na bato. Donc voilà ka donc Bercy ndenge azongi, c'est bon, c'est bon. Osepeli, bosa content? Ah ben, bah, epo na nga naza content, namoni ndeko na nga, frère na nga azongi, vraiment naza content. Donc voilà. Ok, toza wana, tozwa bino lelo mpe toza spécial dorbi répétition spéciale retour ya Bercy mwana. Donc lokwa oza content, tosepeli makasi ndenge osepeli kozonga ya moninga na yo, mais esa bino mpasi te nde baninga mosusu baozonga bakendaki bazongi, bino bobunda trop e bao baoya boyoka bapesi baosu baopportunité mosusu, esa bino mpasi te? Mpasi eza kaka po ya mpasi ekozala kaka mingi eza mpona omoni mwana oyo abimi libanda, peut-être akendaka kopanza sekele ya ndako na bango, ozo comprendre? Ono bakanganga ndoki okutu nga nazalaki moyibi makasi kuna na parlant yango babengananga, ozo comprendre? Apandisa ah père na bino afort abengananga mpo akanga ndoki, peut-être mabe kaka nde ezalaka wana kobimisa secret ya ndako eke libanda. Donc mabe kaka nde yango wana. Olobi me olobi makasi, oyebi olobi moke me okotisinga mpena, donc nakoti mpena na beno. Ah, tosepeli makasi, mais toza na bino, tokozwa bino ka nde ezalaka nde bomata na podium. Nayebi te ozala quelque dédicace osala bato? Lona kopesa bango lokola bavangu ya disque yenda banjelu babondelaka yawe na likolo komizanga tavoangezaka église mondema na yo héritier eskame emebobebo ata na pakolo mafuta mbila ndako lokola peinture tolekisi munga na biloko bato koliaka yeyeyi bajalwe balali te monoko polele ekozala maloba bolingo na mpelela janiscram blaise lomingo yanga matonge ezukaka nse na nzela yeye. Vasco Muyaya JP Minga na London wana eza biloko ya ya robokio. Est-ce que nzembo mobimba? Bon nzembo mobimba mpena nazwi te mais naza na une partie oyo totravaille na président na leader. Une partie oyo totravaille na leader na chanson na ye moko leader. Moi une partie moi na participer wana alingaki ngai mwana na ye na participer donc merci à trop na moto ya yambo ni kaboroni na ni kaboroni non moto ya yambo donc merci à trop encore. Eloko yango esalaka mwa bien vraiment na, na patron na ngai vraiment donc merci vraiment. Ba salutation na ngai lokola Beritier Minimbo, Aimé Boubebo, euh, Jérémy Bachoka na bambote na ngai trop epai ya Gianni Sita Nsunga Mputu, Anita Sita Switzerland, Alain Kasai, Charlie Binda. Donc euh, nabosali bino te Aimé Boubebo Saki ya Loso. Donc ya bino wana vraiment merci. Okay, merci beaucoup esali plaisir na junior mundele nzambe aforme na vueka donc junior mundele nzambe ya forme mikolo na okataka na olobaka nzambe ya forme yo mo devide esali plaisir na junior mundele nzambe ya forme azala nzambe aza nzambe akokufa nzambe ya forme abi biloko na ngai e nzambe na ngai nazwi bakoli esali nga bien makasi ya champagne overdose babila baronne babiloko wana esali nga bien donc basandale bachaussure basaki esali nga kitoko makasi babingi noramba sharufa mwasi oyo aza libanda or mpena akanga libanda basaka danger ya gucci ye bien namonaki esali nga kitoko makasi donc bato tu bolinganga bopesa confiance eh, bajo tumba mon vieux jo tumba jo tumba code ane esali nga bien makasi obika bi etinaka code na ngai kobeta na tele te me na voue mpo ezaka atalaka naloba patri lutumba patri lutumba babi moto oyo aosakalisa jael na batelefone ya cher aosakalisa jael na bacode chaque semaine moto osala pena ke yo fo ozalaka na hotel mpo mbongo hotel eyaka chaque fin ya semaine patri lutumba mon boss rafini nakobwake 10 milliards de fois mpo aka na confiance ya petite na ye mon boss babi bataye oyo fo ozwango kaka na congo promo baboto congo promo bavelu boye mpo congo promo mwasi elengi boye fo azala kaka pembeni ya le boss rafi nginu Abi petit na nga kozala presse te baoyoka sango a suivre quoi. Maxi bien-être. Maxi bien-être. bato meme papa 80 ans soki azomela yango azoki na age ya 25 ans oui soki omeli maxi bien-être soki ekuti maladi na nzoto na maxi bien-être ekosoigne yo o mokongo pasi o fatigue abu obia tala nzoto kolongono ezali produit oyo eza komelama mpo na bato oyo nzoto eza faible ah bon? maxi bien-être aya kopesa yo force ya bopikiliki ya bopika pene alors soki omeli maxi bien-être yango nomoni ngai nazobenda motuka na minu na bende ebale na minu na bende tre na minu peti simoki na yamba avion na minu eh, peto ya congolais na Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo promo. Amen. Bolanda Congo promo donc eh, titre ekangi ba site tout, eleki ba site tout Congo promo donc fin batika yo vivre. Raf Ngindu oyo ya Boston ekomi mpe tour na biso na Congo promo scantene ezalaka eh, donc bango batikala kwa soki si babundanaki me biso awa na ndenge ya petepete kaka Raf Ngindu mokonzi na bango kwa. Raphaël Ngindu, I'm your brother. Vraiment napesi yo mokakoswa kende kende liboso. Ozosala fierté na biso. Congo promo oyo eza kutu ya kosamba te, tembe na moto te. Mikolo Congo promo nde. Trois fois Congo Promo TV oyo aboya aboya asali mokili na esia ingénieur afingi nous petit non monsieur. Ouais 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 Congo Promo TV toujours en direct kolanda landa landa ba poto nyonso Belgique bala poto nyonso. Ouais balobi Raf Ngindu Congo Promo à suivre toujours idéologie babi bolanda yango aspect Congo Promo toujours grande puissance come on. www.congopromotv5.com Chez Raph Ngindu. Congo promo kitokos neti na film. Congo promo babundana nango. Babundana nango kaka quoi. Comment États-Unis d'Amérique parce que tozalaka nde na Boston wana Raf Congo promo monde entier international n'est-ce pas? Tala Congo promo tokotaka partout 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 bango ba limite biso tokotaka partout donc abimisi biso Congo promo numéro 1 ya ba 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 site tout Congo promo. Po Congo promo abi Congo promo nde o site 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 na ndenge mabe te mpenza po kosala site na baniveau ya baétats-unis ya deux fois te. Babi Congo promo TV Raf Ngindu number 1 babi 001 tala ngai state niveau matoso ozalaka na États-Unis niveau ya baboye faut kaka ozala na États-Unis tobona biso te oyo tojuge bango balibanda te taka biso nyonso mpona lokumu ya Congo eke liboso. Merci susu eh, babi na patron ya site oyo babi site ya gaillard Congo promo babi Raf Ngindu donc ya yo yango ba mbote ebele mobala ya pembe ti na kati donc epesa yango zuwa te quoi donc voilà. Faut sentir ba camera ya camera et camera ya image et image Ralph Ngindu kitoko na PM Congo promo Amerique. Maxi bien-être. Maxi bien-être. Bato meme papa 80 ans soki azomela yango azoki na age ya 25 ans. Oui, soki omeli maxi bien-être soki ekuti maladie na nzoto na maxi bien-être ekosoigne yo o mokongo pasi o fatigue abu obia tala nzoto kolongono. Ezali produit oyo eza komelama mpo na bato oyo nzoto eza faible. Ah bon? Maxi bien-être aya kopesa yo force ya bopikiliki ya bopika pene. Alors soki omeli maxi bien-être yango nomoni ngai nazobenda motuka na minu, na bende bale na minu, na bende tre na minu, petit simoki na yamba avion na minu. Hey, petit congolais na